biso tozali kosalela ba sentiment na ba petit na égoïsme ya ba leader songolo to pakala te tozo salela nde o ezali volonté o ezali posa ya peuple ezabo ete est-ce que de Mozito nde abengani bandeko na ye na lamuka est-ce que Martin Fayulu nde abengani bandeko na ye na lamuka sikayo lisumu na biso ezali wapi batikala jamais alors jamais kotinda bakombo ya ba délégué na bango na cellule politique oyo aza na preuve nga na lancer défi awa ayela biso accusé à réception oyo bayaki kotika kombo ya ba délégué na bango na ba service ya coordonnateur pour ete ba délégué na bango ba faire partie ya cellule politique na lancer défi mais ya kokamwa ezali ete baza kokende kolinga ko contester ba prétendre ko contester décision ya présidium mais esengaki batuna ba leader na bango wana ni ba leader na bango bango moko bafandi nie bazolo beloko te moto lokola Boris Mbuku na tangi kombo na ye atikala jamais kozala membre ya cellule politique banda la muka et salema est-ce que boyebi yango mais kombo na ye ekomi kuna na miracle nini na magie nini kombo ya Boris Mbuku etikala koya te mama na biso mama Bazaiba azali libanda azali na Kisasa te esengeli toloba yango polele kombo na ye koti na kati ya communiqué wana sans que après sa position la preuve bakombo ezana ba signature ezate lelo oyo balingi ko contester église catholique entre biso toloba na vérité sikoyo lelo lokola bafandi na kiti ya bokambi oyo ezali illégitime lokola bazolia misolo ya biso peuple contre volonté na biso balingi kozoba biso lisusu malamu balakisa ete église catholique mais ezali kosala lelo ezali lokuta 2023 ezali ligne rouge oyo esengeli kofranchir te loyenge ekoteli bango lokola loyenge ekoteli bango bakozwa tata moko azomibenga pasteur batinda ye akoseme lisusu confusion ote maponami ekosalama te na 2023 parce que yambo ete maponami esalema esengeli tokende na recensement tolobi ete imposition moko te ekosalema lisusu na mboka oyo soki recensement esengeli esalema esengeli to débattre to discuter yango na cadre ya ba réforme bakoya ko imposer yango moto moko te 2023 moto aleka yango te sans que bazongisela peuple souveraineté na ye. Lundi plus Claire Télévision, la chaîne de la vérité, la chaîne qui vous informe à temps réel, grâce à une fois de plus. Nabanda kuna bino na numéro ya sika di pa yowapi fumu pa le premier musique to benisa kibiso pour la matinée politique awa na nouvelle Londres toye oto kanini makolobela biso est-ce que question pose maki mingi ya koyeba que non c'est officiel que Jean-Pierre même à la mboka katumbi balungwe na la muka to koyoka ngoka awa ça toujours branché sur plus Claire Télévision pour rien manquer. Je dis encore merci à mon réalisateur Popola Yombe, pourquoi pas aussi à mon cordon Opima Fuku Tolanda. Mwinda nous fait l'élan. Oui, lissement après 2023. Lissement après 2023.
muzitwe balingaki baboma muzitwe tokolala tokokanisa muzitwe babo ya blanchare balingaki babo ya blanchare tokolala tokokanisa blanchare tokolala tokokanisa blanchare. Merci mingi camarade na kozala molai mingi te ya liboso na kobanda par kopesa bino. Merci très cher camarade parce que lelo boyebi mbula esinvité na fête na biso to bengaki ete mais ye ayaka tango nyonso bongo donc azelaka appel na biso te parce que biso awa toyei to bengani mais mbula aye na fête na biso sans volonté na biso yango omoni apesi biso retard oyo esengelaki to banda manifestation na biso to pe matinée na biso na 10h. Malheureusement na mbula toza ko banda yango na retard yango omoni topesi bino d'abord merci pe bolimbisi parce que toyebi ete lelo kisasa ekomi somo mpona kotambola nayebi ete bandeko baye awa banyokwami pe kozonga ya kozala lisusu pasi eza kolakisa solo ete mboka eza kotambola te eza boye te mboka etelemi parce que partout okoleka okokuta mabulu partout okoleka bamai partout okoleka bus ezali te ezolakisa solo ete mboka ezali mboka eza gouverné te. Nako kende na lombangu na premier point na ngai parce que tokolobela awa mingi actualité politique mais yambo ete nakota lisa ete biso na niveau ya secrétariat général tango tozwaki mokumba oyo eutaki na président po ete toyeba na kokumba parti oyo tolobaki esengeli na biso na niveau ya secrétariat général to organisaka chaque mois chaque début ya mois ba matinée politique oyo ndenge toyei lelo boye po ete toyeba kopesaka position na biso en tant que parti politique na lolenge mboka ezali kotambola eza boye te mboka ezotambola mabe mais esengeli na biso en tant que nouvel élan topesaka oyo ya biso position parce que toyebi awa ndenge président uti koloba tozali partout na Congo tozali parti monene parti de masse mais esengeli masse oyo ezali kolanda biso masse oyo ezali kolanda initiateur visionnaire du Congo mwana mboka Adolphe Mozito bazalaka saisi bayebaka nini oyo biso tozali kobanza nini oyo tozali komaniola par rapport ya lolenge mboka ezali kotambola na moi ya lelo mais yambo ete tokota na lolenge mboka eza kotambola lelo boyebi ete nouvel élan tozali parti politique oyo toza na autonomie na biso mais na kati na autonomie na biso leader na biso visionnaire du Congo Fumupa akumbaki biso tokota na kati na lingomba lamuka po ete na kati na lingomba lamuka tolobaki ndenge peuple apesaki ba leader mission le 29 septembre 2018 bayebana ko benga na système nyonso ya Kabila système oyo enyokoli biso pendant 18 ans eza boye te système oyo efandisi biso na chômage système oyo esali ete pauvreté ezwa esika ezwa ebonga na mboka na biso yango peuple congolais alobaki ba leader oyo nyonso tu bazalaki contre lolenge wana oyo Kabila amemaki mboka esengelaki base mettre esika moko mpona kobenga na ye na système na ye mais malheureusement mboka bomoni maemalekaki tokokota na détail wana mais puisque toza na kati da lamuka na kobanda na actualité ya liboso oyo ezali ya lamuka boyebi ete lamuka ezalaki liboso plateforme politique tango ba leader bazwaki mokumba ya biso peuple toyebisaki ba leader bokende Genève bokende bobimisela biso candidat moko oyo akosala ete akweyisa Kabila na ba candidat oyo alingaki kotia et ba leader batosaki oyo ezalaki mbela na biso parce que biso peuple toyebisaki bango ete bo trahir biso te mais na kati na bango déjà tomonaki trahison ese bandaki eza boye te ba traître déjà babimaki na Genève wana boyebi bakombo na bango na kosala publicité na bango ate baglongwaki mopanzi na nzela vision oyo peuple topesaki ba leader nde esalaki ete baoyo batikalaki
bakumbi mokumba ya peuple kino na suka pe mokumba yango peuple arondaki ndenge babana lingala azongiselaki bango ba leader ascenseur pona kotalisa ete bozali bana ya bwania boyokaka mbela na ngai mokonzi peuple bopesi nga candidat pe nga na kolakisa bino ete candidat wana akoleka président ya république alekaki to alekaki te mais sika oyo lokola batraître basi babandaki na moma wana bakei kokutana na baninga na bango batraître mpona koyimba oyo ezali victoire ya peuple nde omoni lelo oyo tozali na baye bazali kokamba contre volonté ya peuple wana bazali kokamba par défi peuple apesa bango esika te mais bazali kokamba contre volonté na ye parce que bango bazali batraître eza boye te Toboli. Merci mingi camarade. Yango moni tango mayoana maleki ba leader bazonga ki lisusu na mboka Bruxelles le 27 avril ba leader bakutani lisusu na Bruxelles balobi bon awa bayibi biso bayibi peuple parce que victoire wana ezali nde ya peuple est-ce que sengeli na biso tofanda tokanga maboko balobi non esengeli to poursuivre bitumba oyo peuple apesaki biso mokumba bayibi oyo ezali victoire na ye mais victoire wana esengeli tolanda yango kino na suka po ete tozongisela peuple oyo ezali bokonzi na ye oyo ezali souveraineté na ye oyo ezali mpifo na ye yango omoni balobaki po tosala yango malamu esengeli lamuka elongwa plateforme électorale tokomisa yango plateforme politique nde bayaki kozwa mokano oyo babengi convention oyo ezali kotambwisa lamuka po ete batambola te ngulungulu batambola te lokola bato baza na mayele te yango convention wana nde moto ezali korégir lolenge nini plateforme politique to coalition lamuka esengeli kotambola mais na korapele bino parce que boyebi tango bazongi awa bomoni mbusani ya mwisi alongwe na lamuka est-ce que lamuka ekufaki muke matungulu alongwe na lamuka est-ce que lamuka ekufaki d'abord batraître oyo ya liboso ya Genève tango balongwaka lamuka ekufaka sika oyo lelo bandeko basusu bamoni ete bango mpe efandeli na bango na kati na lamuka ezozala esu malamu te parce que baza na posa bamipositionne na lolenge mboka ezotambola mabe est-ce que wana eza problème na biso biso na ba leader na biso problème na biso ezali ete tondima mokumba oyo peuple apesa mokumba yango ezali nini ya kobengana pouvoir oyo nyonso ezali illégitime ya kobengana non seulement pouvoir oyo ezali illégitime mais conséquence ya pouvoir illégitime ezali lolenge ya mabe ya kokamba mboka parce que moto aza na légitimité te moto oyo aza na confiance ya peuple te akambaka selon volonté ya peuple te yango omoni tango tozali kotambola na nsima ya balider na biso mpona kobengana baye bazali kokamba contre volonté ya peuple na bozindo soki totali tozali koluka nde kobengana lolenge ya mabe oyo bazali kokambela mboka lolenge yango ezali kosala ete pasi ekoba na mabota na biso nzala ekoba na mabota na biso chômage pauvreté insécurité ekoba kozala na mboka na biso mais totali ndenge na kati na convention na ba leader ba décidaki balobaki ete tozali na ba organe misato organe ya liboso na kati na lamuka ezali présidium organe ya mibale na lamuka ezali cellule politique d'abord présidium yango ezali nini présidium ezali organe oyo ezali kosangisa ba leader lokola basusu wana bakendeki batikalaki bango banei présidium ezalaki na mission ya kosangisa ba leader banei po ete bango chaque fois badesidaka sur lolenge ya botambwisi coalition lamuka pe surtout lolenge ya kopesa orientation par rapport ya mboka ndenge ezali kotambola na bitumba oyo toponaki na lamuka organe ya mibale ezali cellule politique wana ezali organe oyo ekitani na organe ya liboso oyo tobengi présidium organe wana ezali kosangisa badelege ya balider chaque leader azali na droit to azalaki na droit
ya kotinda ba délégué mibale po ete ba constituer organe auto bengi cellule politique. Bango mokumba na bango ezalaki ya ko préparer ba document technique oyo kosalaka ete soki ba leader na cadre ya présidium balingi kokutana bazwaka ba document oyo euti na cellule politique po ete bango ba décider sur le lenge nini esengeli na bango ba travailler. Pe organe ya misato ezali secrétariat technique, yango ezali organe oyo sur le plan technique administratif ezali ko accompagner coordonnateur en exercice na mosala monene oyo ya ezali na yango ya kokamba coalition tope plateforme politique na biso oyo tobengi na kombo ya Lamuka. Na ko rappeler te ebandaki na Lubumbashi mwana mboka Moïse Katumbi azwaka liboso, après mwana mboka Bemba ayaki kozwa, après mwana mboka initiateur ya Nouvel Élan le camarade Adolphe Mozito azwaki yango na lolenge ya kafu parce que monaki tango azwaki na 3 mois ya bokambi na ye ba action ndenge nini tozalaki na terrain eza boyete. Donc tango ndeko camarade initiateur azui ayeko pesa na président élu mwana mboka Martin Fayulu kino na moi ya lelo coordination à Lamuka ezali kokamba mande na mwana mboka président élu Martin Fayulu Madidi. Mais bolanda esika oyo nali kokoma malamu tango ye azui bokambi ya coordination Lamuka ye nani mwana mboka Martin Fayulu président élu abengisi réunion ya liboso ya baninga na ye to na lopoto babengaka ba père na ye po ete basolola maematali plateforme Lamuka pe mboka ndenge ezotambola. Ba se retrouver na réunion na kaka yena initiateur ya Nouvel Élan le camarade Adolphe Mozito. Balobi bon lokola to kutani biso babale esengeli to reporter to benga baninga basusu parce que toza banei esengeli ete tozalaka tango nyonso biso bonso a convoqué ya mibale ba se retrouver lisusu kaka bango mibale na initiateur ya Nouvel Élan a convoqué réunion ya misato ba se retrouver lisusu kaka bango misato na initiateur ya Nouvel Élan le camarade Adolphe Mozito. Sikayo motune ezali boy, est-ce que esengelaki na bango ba abandonner Lamuka to esengelaki bakoba bitumba wana ya Lamuka? Bango balembaki te balandaki nzela oyo bouti koloba wana ya kokoba bitumba ya Lamuka parce que mokumba wana eza ya bango moko te, eza ya biso peuple nde topesaki bango eza boyete. Bango bazali kaka oyo balobaka na lopoto ba porte étendard bakumbi kaka bendele wana mais bitumba ezali nde ya biso oyo tofandi awa pe oyo tozo représenter 100 millions de Congolais ndenge tozali awa. Mais tango bamoni bongo d'abord nalingai kobosa na eloko moko ya motuya décision liboso coordonnateur azwaki alobaki na ba délégué na ba leader na ino botindelanga bakombo ya ba délégué na bino po ete ba constituer cellule politique oyo ezali deuxième organe oyo kitani na organe oyo na bengi présidium. Na bango bonso moto atindaki kombo ya ba délégué kaka initiateur ya Nouvel Élan tolobi le camarade Adolphe Mozito. Ndeko Bemba atikala kotinda kombo ya moto te kino na moi ya lelo. Moïse Katumbi atikala kotinda kombo ya moto te kino na moi ya lelo. Donc cellule politique ya Lamuka bandeko esengeli to yeba yango et fonctionnaka kaka na ba délégué ya le président élu bazali mibale na ba délégué ya Nouvel Élan initiateur Adolphe Mozito et fonctionnaka na ba membre 4 au lieu de membres 8 ndenge initialement ezali prévu. Wana esengeli to retenir yango pona koyeba suite o nazako ya kopesa na masolo o ndenge tozo solola. Quand on a convoqué les leaders, en tant que coordonnateur, Azali porte-parole, il y a présidium. Asali Mokanda, Obisonio Sotomonaki, Asali communiqué, pour sala constat. Alors, où t'as commis coordonnateur à la Mouka? Na bengi si ba réunion misato. Na moni ete kaka initiateur ya Nouvel Élan mwana mboka Adolphe Mozito nde azo répondre. Bandeko basusu bazo répondre te. Non seulement batikala kotinda bakombo ya ba délégué na bango te na cellule politique, mais bango moko basape ko se manifester te. Elingi koloba nini?
Et puis, il n'y a pas ces alliés, non seulement que Bazako s'est manifesté, na activité na biso la muka, mais tozali komona bango. Tozali komona bango tango nyoso na makambo oyo ndeko Chilombo azali kosala na ngambo kuna na makambo na ye oyo abengi union soki salité soki komboli babenga kawana. Union secret, hein? Voilà. Donc bango bazalaki très engagé ndenge balobaka na lopoto bazalaki na activisme ya makasi na union sucré wana oyo ndeko Chilombo a créé pe bango moko lelo oyo bazomi benga ba cofondateur to pe ba bandisi ya union sucré. Mais tango coordonnateur a sali communiqué normalement lokola ye aza na décision te décision ezali na présidium aye ko convoquer apesi nano mitindo na cellule politique parce que na lobaki cellule politique une semaine avant présidium mais se réunit yango nde se réunissaka mokitani ya parti na ye nde azali coordonnateur ya cellule politique a convoqué cellule politique to se retrouver na cellule politique kuna kaka bato banei ndenge na lobaki awa na bato banei wana badelege mibale ya nouvel élan to pe ya initiateur Adolphe Mozito badelege mibale ya initiateur to pe ya président élu 4 membres to reporté to sali coordonnateur ya cellule politique asali appel ya mibale 4 membres asali appel ya misato 4 membres esengelaki totika biso tozali kosalela ba sentiment na ba petit na égoïsme ya ba leader songolo to pakala te tozosalela nde oyo ezali volonté oyo ezali posa ya peuple eza boye te yango omoni cellule politique a préparaki mosala na ye ndenge convention ezali kopesa ye ndingisa a soumettre yango epai ya ba leader tango ba convoqué réunion na bango ba se retrouver lisusu kaka mibale comme d'habitude yango omoni bayaki kosala communiqué final ya présidium oyo biso banso na banza ete tolandaki yango oyo balobi ete ba prendre acte selon article 3 ya convention ya Lamuka ya retrait volontaire ya ndeko Bemba na ndeko Moïse Katumbi na bitumba oyo ezali ya Lamuka. Est-ce que biso nde tobengani bandeko wana na Lamuka? Est-ce que ndeko Mozito nde abengani bandeko na ye na Lamuka? Est-ce que Martin Fayulu nde abengani bandeko na ye na Lamuka? Sika oyo lisumu na biso ezali wapi? Soki bango moko bamoni ete esengeli bakende kotambola na Chilombo oyo bango moko balobaki ete ayiba maponami Chilombo oyo bango moko balobaki ete azotambola elongo na Kabila po ete badetourne oyo ezali volonté ya peuple biso nde totindaki bango kuna omoni makambo mosusu bandeko esengeli esalaka soni parce que article 3 ya convention nde efaire ememi ba leader na biso Adolphe Mozito na Martin Fayulu ya ko constater ete ndeko Bemba na ndeko Katumbi bamilongoli na lopoto balobi retrait volontaire bamibendi na makambo ya Lamuka po ete bango balingi bacha ba délégué na bango ndenge biso nyonso toyebi wana na Sénat omonaki bango babunda na Sénat ndeko Bemba atindi kombo ya Gerengo Moïse Katumbi atindi kombo ya Endundu babundi kuna pe ya soni ezali ete bango nyonso bazwi te donc moni ete ndeko Chilombo azo dribble bango pe baye à la grande surprise d'ailleurs ya bandeko na bango parce que bazala kozela bango na ba réunion oyo ya présidium ata mokolo moko batikala koya te ndeko mosusu alobaki ngai esika nazali réseau ezalaka te moyen abima te mosusu alobi te ngai nazokende kotala bilanga tosutuka tomona bango wana ba réseaux sociaux lokola ebombaka lisusu vérité te bango wana na porte ya ndeko Chilombo bazokende kobeta mais ya soni ezali nini natalisaki bino ete batikala jamais kotinda bakombo ya badélégué na bango na cellule politique oyo aza na preuve nga na lancé défi awa ayela biso accusé à réception
oyo bayaki kotika kombo ya ba délégué na bango na ba service ya coordonnateur pour être ba délégué na bango pas faire partie ya cellule politique na lancer défi oyo amoni ete aza na preuve accusé à réception pour na yebi ndenge nini makambo elekaka balakisa biso yango ba réseaux sociaux ya tomona basangisi bakombo ya bato balobi bato wana oyo baza bamibengi bamembre ya cellule politique abusivement d'ailleurs parce que Nathalie Sawaete batikala jamais kozala bamembre ya cellule politique pendant la coordination ya mwana mboka président élu Martin Fayulu baréunir bango balobi ete bazo contester communiqué ya présidium tala lolenge soni esili na mboka na biso bandeko comment bino bato oyo bozali organe oyo ezali subalterne tobenga yango bongo organe oyo ezali na se ya organe ya likolo bokoki kokende kocontester décision to acte oyo organe ya likolo ezwi est-ce que bandeko ya mayele bazali awa bandeko batanga bakoki koyanola biso na esika wana est-ce que makambo ya bongo ezalaka na leta organe ya se ekende kocontester organe ya bakambi ya likolo na banza ete soni esili na mboka non seulement que bandeko wana baza na ni qualité ni droit mais ya kokamwa ezali ete baza kokende kolinga kocontester baprétendre kocontester décision ya présidium mais esengelaki batuna balider na bango mpona nini balider na bango bango moko bafandi nie bazoloba eloko te na lopoto balobaka kinedi moko ensemble mpona nini balider na bango moko bafandi nie bazocontester communiqué wana te parce que bango nde bazali bamembre ya présidium eza boye te baoyo esengelaki bacontester communiqué to décision ya présidium ezali bana n'est-ce pas que bango moko bamembre ya présidium sika oyo baoyo bami prétendre kozala bamembre ya cellule politique de quel droit compétence na droit administratif balobaka compétence ezalaka d'attribution eza boye te bango nani apesi bango compétence wana batangisa biso article nini ya convention oyo elobi ete bango cellule politique bakoki kocontester mokano ya bakambi to ya bakonzi na bango na présidium batangisa biso article wana mingi camarade Chidi e mayuti koloba bana kisasa mikolo bazoloba ke bandeko wana bakomi mbeya boyoki yango te bana kisasa balobi bakomi mbeya bango moko bazomibenga opposition bango moko bazomibenga majorité na cadre ya union sacrée bango moko lamuka bango moko union sacrée finalement baza wapi bakomi mbeya donc bandeko wana bazala quand même na moi honnêteté bazala na moi moralité bazala na moi respect moke atapo na quelques militants au batikali na bango na ba parti na bango parce que ceux qui bazo fonctionner lokola ba chef coutumier te parce que ba chef coutumier na fingi chef coutumier te na moni bakambi ba aliawa mais bango bazala na pouvoir o ya bango euta et pas ya nzambe ba décidaka bango moko ezabo été chef donc ba chef ba décidaka bango moko ba pesi mokano ba pesi décision mais na démocratie o biso to poni yo koki ko décider yo moko te eza lokola initiateur ya nouvelle landenge azawana a décidaka ye moko te est-ce que boyebi yango yambo ete a décidé asengaka na comité exécutif oyo tozali totala likanisi alingi kozwa eza malamu to eza mabe eza na nzela to eza na nzela te soki tosali rapport nde ya décidé sur base ya mokano to ya proposition oyo tokosala ye me bandeko wana soki bolandi na malamu bokomona ete mikano bazwi yango bango moko baparti bamembre oyo bazali kotambola pene na bango na kati na baparti na bango wana baza na bango d'accord te la preuve nakobimisa vérité moko oyebi bakombo bato bache na communiqué oyo balobi ya cellule soi-disant bamembre ya cellule politique wana moto lokola Boris Mbuku natangi kombo na ye atikala jamais kozala membre ya cellule politique banda lamuka et salema est-ce que boyebi yango mais kombo na ye ekomi kuna na miracle nini na magie nini uta ebanda na Lubumbashi
kino eyaki kosuka awa esika tozali na siège ya nouvelle elan mpona kopase na président élu coordination na oyo kombo ya Boris Mbuku etikala koya te. Mama na biso mama Bazaiba azali libanda azali na Kisasa te esengeli toloba yango polele kombo na ye koti na kati ya communiqué wana sans que apé sa position na la preuve ba kombo eza wana ba signature eza te ezotalisa ete moto moko afandi na ndako na ye akomi asepelisi maboko na ye akomi mpona koprétendre kocontester décision oyo ya présidium oyo ezali organe oyo eza na compétence ya kozwa mikano ya lolenge wana. Donc nakosukisa na makambo ya lamuka wana mpona kotalisa ete ezali mawa bandeko oyo bazolanda opinion tant nationale qu'internationale bazokonstate ete na mboka na biso bato bazali sous sérieux te parce que au même moment bolobi ete boza na union sacrée tomoni yango bapreuve bandeko mosusu bautaki kokita na Kisasa mikolo eleki awa lobilobi mpona kokende kosenga bapesa ye kaka mwa poste moto na ye esengeli akota baye mbangu bazowelisa yango. Tomoni bitumba basali na Sénat, tomoni lolenge bazali kobunda lelo oyo mpona bakombo na bango ebima na gouvernement na bango. Mais bon assumer position na bino ndenge moko biso toza koassume oyo ya biso na lamuka tolobi biso tokolanda bobelese oyo peuple apesi biso mokumba tokokende na union oyo bobengi sucré na bino wana te. Donc awa na banza ete bandeko bakamarade ya nouvel élan toza suffisamment éclairé na situation wana bomoni tant basali communiquer na bango bakanisaki ete cellule politique oyo ya solo ekoyanola tolobi tokoyanola te parce que stratégie na bango eza nini? Stratégie na bango ezali ya dédoublement. Oyebi yango qui s'assemble se ressemble. Ndeko Chilombo tango asanganaki na Kabila lelo yo bomoni maemanso o Kabila asala pe azali kokoba kosala ye akopie yango akoma kosala même makambo Kabila aza kosala ba violation à droit de l'homme bomonaki awa bilenge ya nouvelle elana ya SID babeti bango masasi bafimbu bakangi bango bomonaki yango te en violation ya droit de l'homme pe policier azo filmer azo kanga biso nyonso tomonaki yango wana ezali makambo Kabila azaka kosala na bato ya Bundu ya Congo na dossier boyoki lelo ya Floribert Chebe ya ndenge za kolamuka wana makambo ya kotambola nzela moko na Kagame Kabila azaka kosala yango lelo ndeko Chilombo akomi kosala yango na suki kana na exemple mibale wana mais ya misato ezali ete Kabila a se distingaki na ba dédoublement yango bango balingi koya kosala yango na kati na lamuka. Mais ya soni ezali ete lamuka ezali ya peuple. Lamuka eza ya nani? Peuple nde apesa mokumba na ba leader ba mema. Mais mokolo na yango ezali ye moko peuple. Soki tembe ba bazali komi benga lamuka wana. Baya devant base, baya devant peuple. Baya kolobela bango makambo oyo bazali kosala na ndeko Chilombo kuna. Parce que la mouka toyebi ete Chilombo alonga maponami te eza boye te toyebi ete Chilombo maemanso azali kosala kuna ezali en violation ya mibeko tala ndenge abongoli Sénat na violation ya mibeko bazobongola assemblée na bango illégitime na violation ya mibeko banoma bazali kobenga edani Pepe Ilunkamba en violation ya mibeko banome Sama Lukonde na violation ya mibeko. Donc biso tokoki kotambola bato ya lolenge wana te na communiquer à Lubumbashi ba leader wana o lelo bakeye ko soutenir ndeko Chilombo bango moko baloba moto achaki bango mondoki na moto te po ba signer balobi ete lamuka moto elonga maponami ya décembre 2018 candidat à lamuka na présidentielle moto alonga maponami na ba élection ya décembre 2018 boni lelo oyo bango moko ba changer virage ya 90 degrés pona kokoma kotambola pene ndeko Chilombo bawelela ba poste na gouvernement bawelela ba poste na Sénat bomoni ete ezali soni. Et puis gouvernement yango wana koti na deuxième point na lombangu na suka wana par rapport à la situation politique ya mboka makambo ya lamuka na banza ete tout se comprendre na yango moto abangi sabino te ata boyoki kombo moko ya lamuka ebimi mopanzi
La preuve au mona kutu soso moni soki otali ba document ya Lamuka emblème na biso ezalaka soso mutu ya soso te mais oyo bango batie na communiquer na bango wana soki otali yango bien eza mutu ya pigeon botala yango bien botala yango bien wana eza mutu ya pigeon Lamuka toyebi ete ba emblème na biso ezalaka nde moto ya soso soso azobelela ete to Lamuka o bango batie pigeon asalaka nini aye adodi ya kimi donc ezama ya bango bazosala donc bakiti na union sacrée to benga yango bongo po badoda mwa part na bango apo bapimbo bakima eza boye te eza pasi mais même gouvernement yango oyo bazozela wana bakei kokota na kati peuple akokaki ata kolimbisa bango mwa moke soki à la limite tomonaki na baindicateur ya bokambi baindicateur économique macro même micro ete bakoki koapporter un plus na pasi oyo biso peuple tozana yango mais malheureusement kobanda na moto oyo batie wana soki sama lukombe jeune wana est-ce que akoki korelever défi oyo peuple congolais na ekolo na biso ezali na yango jeune wana soki otali ye bien soki otali ye azali na bwanya na nzebi ya kotombola mboka na biso na libulu oyo batikeli ye wana non toloba bosembo parce que ayo balobi soki olobi ono ofingi tout ça tozofinga mutu te tozoloba nde bosembo soki otali elongi ya jeune wana otali elongi na ye bien otali ata ndenge azoyamba azokutana na bato oyo to azoyambaka wana mpe ya kokamwa esoni eza nini babandaki na consultation de kochilombo ye moko aconsulta bato po acréer lingomba na ye babengi union dite sacrée ye asilisi koconsulte alobi acréer informateur pa ye aconsulte asilisi ye moto batie sama wana normalement esengelaki aleka na vitesse supérieure eza boye te abandi lisusu consultation na korapele te awa ete na baprincipe généraux ya bokambi ya politique droit constitutionnel gouvernement ya coalition ezalaka nde gouvernement oyo esalamaka na bachef ya baparti gouvernement ya coalition ezalaka gouvernement oyo mokonzi ya majorité en réalité ezalaka nde président ya république mokonzi ya majorité eza premier ministre te parce que bachef ya baparti bakutani basololi balobi bon ngai naza président ya république ngai Blanchard naza na majorité te parti na ngai eza kaka na 30 députés puisque na député moke moyen na constituer majorité te oyo ekopermettre ete nalekisa projet vision na ngai na nzela ya projet oyo gouvernement ekosala mpe gouvernement wana moyen projet na yango eleka te esengeli boya kotianga maboko to constituer coalition oyo ekopesa biso majorité parlementaire na kati na majorité oyo wapi esengeli tobimisa premier ministre mpe tovote programme ya gouvernement na budget oyo ekosala ete mboka etambola elingi koloba ete ntango na mingi camarade Chidi emayeuti koloba bana Kisasa mikolo bazoloba ke bandeko wana bakomi mbeya boyoki yango te bana Kisasa balobi bakomi mbeya bango moko bazomibenga opposition bango moko bazomibenga majorité na cadre ya union sacrée bango moko Lamuka bango moko union sacrée finalement baza wapi bakomi mbeya donc bandeko wana bazala quand même na mwa honnêteté bazala na mwa moralité bazala na mwa respect moke ata na quelques militants oyo batikali na bango na baparti na bango parce que soki bazo fonctionner lokola ba chef coutumier te parce que ba chef coutumier na fingi chef coutumier te na moni bakambi baleawa mais bango bazala na pouvoir oyo ya bango euta et pas nzambe ba décidaka bango moko eza bo été chef donc ba chef ba décidaka bango moko ba pesi mokano ba pesi décision mais na démocratie oyo biso to poni yo koki ko décider yo moko te eza lokola initiateur ya nouvelle elandenge azawana a décidaka ye moko te est-ce que vous voyez yango yambo ete a décidé asengaka na comité exécutif oyo tozali tota
la likanisi alingi kozwa eza malamu to eza mabe eza na nzela to eza na nzela te soki tosali rapport nde ya décider sur base ya mokano to ya ba proposition oyo tokosala ye mais bandeko wana soki bolandi na malamu bokomona ete mikano bazwi yango bango moko ba parti ba membre oyo bazali kotambola pene na bango na kati na ba parti na bango wana bazana bango d'accord te la preuve na kobimisa vérité moko oyebi bakombo bato bache na communiqué oyo balobi ya cellule soi-disant ba membre ya cellule politique wana moto lokola Boris Mbuku natangi kombo na ye atikala jamais kozala membre ya cellule politique banda Lamuka et Salema. Est-ce que boyebi yango? Mais kombo na ye ekomi kuna na miracle nini na magie nini uta e banda na Lubumbashi kino eyaki kosuka awa esika tozali na siège ya nouvelle elan mpona kopase na président élu coordination na eux kombo ya Boris Mbuku etikala koya te mama na biso mama Bazaiba azali libanda azali na Kisasa te esengeli toloba yango polele kombo na ye koti na kati ya communiqué wana sans que apé sa position na la preuve bakombo eza wana ba signature eza te ezotalisa ete moto moko afandi na ndako na ye akomi asepelisi maboko na ye akomi mpona koprétendre kocontester décision oyo ya présidium oyo ezali organe oyo eza na compétence ya kozwa mikano ya lolenge wana donc nakosukisa na makambo ya Lamuka wana mpona kotalisa ete ezali mawa bandeko oyo bazolanda opinion tant nationale qu'internationale bazokonstate ete na mboka na biso bato bazali sous sérieux te parce que au même moment bolobi ete boza na union sacrée tomoni yango bapreuve bandeko mosusu bautaki kokita na Kisasa mikolo eleki awa lobi mpona kokende kosenga bapesa ye kaka mwa poste moto na ye esengeli akota baye mbangu bazowelisa yango tomoni bitumba basali na Sénat tomoni lolenge bazali kobunda lelo oyo mpona bakombo na bango ebima na gouvernement na bango mais bo assumer position na bino ndenge moko biso toza koassume oyo ya biso na Lamuka tolobi biso tokolanda bobelese oyo peuple apesi biso mokumba tokokende na union oyo bobengi sucré na bino wana te donc awa na banza ete bandeko bakamarade ya nouvel élan toza suffisamment éclairé na situation wana bomoni ntango basali communiqué na bango bakanisaki ete cellule politique oyo ya solo ekoyanola tolobi tokoyanola te parce que stratégie na bango eza nini stratégie na bango ezali ya dédoublement boyebi yango qui s'assemble se ressemble ndeko Chilombo ntango asanganaki na Kabila lelo oyo bomoni maemanso oyo Kabila asala pe azali kokoba kosala ye akopie yango akoma kosala même makambo oyo Kabila aza kosala baviolation ya droit de l'homme bomonaki awa bilenge ya nouvelle elana ya SID babeti bango masasi bafimbu bakangi bango bomonaki yango te en violation ya droit de l'homme pe policier azofilme azokanga biso nyonso tomonaki yango wana ezali makambo Kabila azalaka kosala na bato ya Bundu ya Congo na dossier boyoki lelo ya Floribert Chebeya ndenge eza kolamuka wana makambo ya kotambola nzela moko na Kagame Kabila azalaka kosala yango lelo ndeko Chilombo akomi kosala yango na suki kaka na exemple mibale wana mais ya misato ezali ete Kabila a se distingaki na ba dédoublement yango bango balingi koya kosala yango na kati na Lamuka mais ya soni ezali ete Lamuka ezali ya peuple Lamuka eza ya nani peuple nde apesa mokumba na ba leader ba mema mais mokolo na yango ezali ye moko peuple soki tembe baoyo bazali komibenga Lamuka wana baya devant base baya devant peuple baya kolobela bango makambo oyo bazali kosala na ndeko Chilombo kuna parce que Lamuka toyebi ete Chilombo alonga mapona mite eza boye te toyebi ete Chilombo maemanso azali kosala kuna ezali en violation ya mibeko tala ndenge abongoli Sénat na violation ya mibeko bazobongola assemblée na bango illégitime na violation ya mibeko banoma bazali kobenga edani Pepe Ilunkamba en violation ya mibeko banome
sans malukonde na violation ya mibeko. Donc biso tokoki kotambola bato ya lolenge wana te. Na communiqué à Lubumbashi ba leader wana o lelo bakeye ko soutenir ndeko Tshilombo. Bango moko baloba moto achaki bango mondoki na moto te po ba signer balobi ete Lamuka moto elonga maponami ya décembre 2018. Candidat à Lamuka na présidentielle moto alonga maponami na ba élection en décembre 2018. Boni lelo oyo bango moko ba changer virage ya 90 degrés pour na kokoma kotambola pene ndeko Tshilombo bawelela ba poste na gouvernement bawelela ba poste na sénat. Gomoni ete ezali soni. Et puis gouvernement yango wana koti na deuxième point na lombangu na suka wana par rapport à la situation politique ya mboka. Makambo ya Lamuka na banza ete tout se comprendre na yango moto abangi sabino te. Ata boyoki kombo moko ya Lamuka ebimi mopanzi. La preuve au mona kutu soso moni soki otali ba document ya Lamuka. Emblème na biso ezalaka soso mutu ya soso te. Mais oh bango batie na communiquer na bango wana soki otali yango bien eza mutu ya pigeon. Botala yango bien. Botala yango bien. Wana eza mutu ya pigeon. Lamuka to ebi ete ba emblème na biso ezalaka nde moto ya soso. Soso azobelela ete to Lamuka. Oh bango batie pigeon. Pigeon asalaka nini? Aya adodi ya kimi. Adodi ya kimi do ezama ya bango bazosala. Do bakiti na union sacrée. Secret to benga yango bongo. Po badoda mwa pa na bango apo bapimbo bakima. Eza boyete. Eza pasi. Mais même gouvernement yango o bazozela wana bakeye kokota na kati. Peuple akokaki ata kolimbisa bango mwa muke soki à la limite tomonaki na ba indicateur ya bokambi ba indicateur économique macro même micro ete bakoki ko apporter un plus na pasi o biso peuple tozana yango. Mais malheureusement ko banda na muto bache wana soki sa malukombe. Jeune wana est-ce que akoki ko relever défi au peuple congolais na ekolo na biso ezali na yango? Jeune wana soki otali bien soki otali azali na bwanya na nzebi ya kotombola mboka na biso na libulu o batikeli wana. Non, tolo ba bosembo parce que ba biso ke olobi ono ofingi tout ça tozo finga mutute. Tozolo bande bosembo soki otali elongi ya jeune wana otali elongi na ye bien otali ata ndenge azoyamba azokutana na bato oto azoyambaka na pe ya kokamwa ya soni ezani babandaki na consultation de Tshilombo emoko a consulta bato pour créer lingomba na ye babengi union dite sacrée ya silisi ko consulter alobi a créer un informateur pa ye a consulter a silisi ye moto bache sama wana normalement sengelaki aleka na vitesse supérieure eza boyete abandi lisusu consultation na ko rappeler te awa ete na ba principe bandeko basusu baba bino pe lolendo visionnaire ya Congo mais toyebisi bango eza lolendo te bandeko ezali ete namona bandeko basusu balobaka aimons nous vivants basusu balobaka esengeli ko reconnaître ba mérite ya moto yambo ete akufa poso ke akufi bomona ye lisusu te ata omatisi ye ata otongele ba mozolo nde tomona batongela basusu est-ce que bamonaka yango ekendaka kaka bongo lelo oyo bato bonso ba couche sociale nyoso ko bana na ba fonctionnaire ozui ba magistrat ozui ba médecin ozui ba professeur ya université lokola ya EPSP lelo koma EPST na banza bango bonso bazali ko sala témoignage ya bokambi oyo visionnaire ya Congo asala kitango azalaki ministre na budget pe premier ministre ya mboka na biso malgré zuwa na motema mabe ya adversaire politique ya koya kobwaka zelo na kati na loso mais bana Congo balakisi ete bazali na capacité ya kolia loso malgré zelo oyo boche na kati wana eza boyete parce que lelo ba témoignage ezobima de partout moto azotinda moto te mais soki otali ba catégorie ba professeur soki basangani balobi te bokambi otomona na mwana mobali wana uta batata na biso baliawa uta bayebi Congo kino bazokende lelo biso bana tozali koya
ba chiffre ba preuve ezolakisa ete bokambi wana naino esalama te na mboka na biso na okota na badetail wana mingi te parce que lelo ezalaki point oyo toinscrivaki te na matinée na biso mais nazongi mpona kolakisa vision na ye na mayematali maponami oyo azalaki moto ya liboso. C'est vrai que na lamuka tozali kosenga ba réforme parce que tolobi ete soki lelo oyo tozali na gouvernement illégitime c'est parce que Kabila a se servaki na nanga na kati na seni pe parce que natangi kombo ya nanga boyebi ke na bamboka mosusu ndenge tozomona mayema zoleka na Sénégal wana nanga penda sérieusement zaki moto penda sengelaki ba ndenge na ba français bazako ba tchai na guillotine po oya sala ezali crime po na ekolo eza boyete nazoleka mokolo wana moni azoleka pe kimia afandi na motuka afandi lokola soki eloko ya mabe salama te na bi mais ba congolais pende sengeli to pesa bango longoni parce que tozali peuple moko oyo tolingi kimia mais kimia yango pe elekate parce que soki kimia eleki ekoma ka lâcheté esengeli koyeba kolobela moto bosembo. Donc nakangi parenthèse wana na lombangu pona kolakisa ete Kabila se serva na seni pona ko yiba maponami bokambi bokonzi ya peuple alekisa yango na nzela oyo tozomona lelo wana basuka wana te. Lambert Mende atako mabele kai mingi mais esengeli ko reconnaître ete Molimo Santo ekotelaka ye mokolo wana po abimisa vérité oyo biso tozala koloba ntango nyonso mais mokolo wana Molimo Santo abi mais lokola baodute na vérité oyo bandeko ya lamuka bazoloba mende yo lokola ozalaka na Kabila bozosala makambo wana Molimo Santo akotela bibimisa vérité po mokili eyeba aye koloba yango kolela lobi bazuzi mitano oyo bazala na cour constitutionnelle wana Kabila atiaka bango wana mpona mission ya kotriche maponami nga moto nalobi yango euta epai ya mende sikoyo collaborateur oyo aliaka alalaka na Kabila ntango nyonso. Donc biso ntango na lamuka tozalaki koexige mpe toza kokoba koexige bareforme ezali justement mpona kokombola na ino seni wana oyo ya nanga na Ronsard Malonda wana ezali mpo tokombola cour constitutionnelle oyo Kabila atikaki mpe tomoni ndeko Tshilombo azoya kaka na nzela yango ndenge nalobaki qui s'assemble se ressemble azoya kaka na nzela yango ye mpe atie bato na ye esengeli totelemela yango mais totelemela yango na lolenge nini esengeli toleka na bareforme. Donc initiateur ya parti na 27e tribune atalisi ete bareforme wana esengeli te tozwa ntango molai normalement selon chronogramme selon calendrier oyo ye en tant que visionnaire ameki ko proposer etalisaki ete na mois de mars oyo toza lelo le 6 le premier esengelaki déjà tobanda étape processus oyo ekomema biso na maponami mais ezala précédé justement na ba réforme po ete tozala na seni oyo ezali propre tozala na cour constitutionnelle ya malamu po ntango tokobatre bango ntango tokolonga bango baluka baraison te ote balongi biso mpo seni wana etikaka kaka oyo Kabila atikaka oyo balongi biso mpo cour constitutionnelle wana eza kaka oyo Kabila atikaka tolobi te totia makambo nyonso ndenge président alobaki awa de manière consensuelle na cadre paritaire oyo biso tout oza d'accord sur ba batterie ya ba réforme oyo esengeli to mettre en place. Est-ce que seni esengeli ezala kokambama kaka na lolenge ezokambama lelo na ba représentant ya ba parti politique ou bien esengeli ekende kokambama na bandeko ya société civile? Est-ce que loi électorale esengeli ezala kaka lolenge ezali wana ba système ya ba seuil ou bien esengeli to? Donc voilà makambo oyo esengeli to solola to réfléchir yango sérieusement. Bandeko basu babita wolo ba réforme bozoluka ba poste non biso toza na poste ya poste ya moto te parce que basengaka poste et pas ya moto oyo ye moko aza légitime eza boye te sikoyo boni biso tokende koluka poste et pas ya ba illégitime tala bango na bango moko ba illégitime ndenge bazobundaka wana ezolakisa ete bayebi ete bokambi baza nango ezali ya moyibi
bokambi oyo bazali na yango ezali ya mayuya biso tokoki kokende kobata mawana te biso oyo tozozela ezali oyo peuple mokonzi peuple souverain apesaka pe akopesa yango na nzela ya baélection oyo ekozala précédé na baréforme po ete tokende liboso mais esengeli tobetela bandeko église catholique maboko. En tout cas, esengeli ko encourager bango parce que tango initiateur ya nouvelle élan asilisi koloba bato ya liboso oyo baye ko emboîter le pas bao balandi nzela wana ezali église catholique mais église catholique ezali banani parce que namoni bato ebele babimi mosusu azomi benga pasteur basusu bazomi benga bakombo kilikili bami bamba pona kofinga basango mais bandeko oyebi ete Biblia solo eloba makambo malamu parce que ngai natangaka Biblia babai natango ya suka bato bakobima bakomi benga ba pasteur bakombo kilikili mais tokoyeba bango na bilembo lelo oyo balingi ko contester église catholique entre biso toloba na vérité tango Kabila kaka oyo aza partenaire d'alternance na bango ata lelo bazosala semblant ya kowanga na ye toyebi ete azali partenaire na bango la preuve bango wana batikeli bibonga nyonso ya Sénat tomoni bato baza pembeni ya Katumbi balobi Kabila a dribblé biso bakomi kobima bango mo bango loba ba vérité donc bayebaki yango me balingai bakosa biso nzoka biso na lamuka tosito lamuka tosito fongola miso bakoka kokosa biso te bakosaki bato na bango moko tala lelo baomi ko comprendre bakosaki biso mais nakati wana église catholique tango Kabila alingaki corrompule na lingala baloba alingaki ko kende na 3e mandat nzoka nde mobeko likonze epekisa ye il faut to ba bosembo ete mo classe politique opposition et ça qui loko elembaki ya soki église catholique etelemaki te epesa biso nguya ke bandeko bolingi bolala botelema to kende to bengana ye est-ce que tolingaki kozoma ponamio ya 2018 te tolo ba bosembo parce que lelo yo ezali pasi komona bandeko ya 10e rue komona bango ko contester lelo église catholique koloba ete te bango baza banani basoccuper na mateya mais babosani ndeko Tshilombo tango azoya koloba ete Kabila longa mapona mita aza illégitime batuni epreuve eza wapi abi église catholique ye moto atindi ba observateur Congo mobimba koleka bato nyonso bomona bilili wana te sikoyo lelo lokola bafandi na kiti ya bokambi oyo ezali illégitime lokola bazolia misolo ya biso peuple contre volonté na biso balingi kozoba biso lisusu malamu balakisa ete église catholique ma azali kosala lelo ezali lokuta na banza ete esengeli société civile mobimba awa ezali mbela tozo lancer na baccord intermédiaire wana parce que ya kokamwa wana profiter pe na loba yango tango Kabila azalaki kosala mangungu awa tozalaki komona ba société civile kilikili awa na ba déclaration kobima koloba mais lelo totunaka bato ya société civile nyonso wana bakenda wapi babeti ba jeune ya nouvelle élan na ya eside masasi na ba gaz awa tango tokei to benga na ba rwandais le dictateur représentant un dictateur oyo azali awa Karega babeti masasi bakangi bandeko société civile ata moko te asala déclaration mpona ko condamner torture na ba violation ya droit de l'homme esalamaka wana ezolakisa ete société civile ekomi na yango politisé la plupart ya société civile ba représentant na yango bakoti na bango na jeu ya politique ya ndeko Tshilombo yango moniteur bamoni société civile oyo ya solo oyo ezali représenté na Congo mobimba na lolenge ya malamu oyo ezali église catholique représenté par la Senko tango batelemi mpona kolanda lokolo oyo visionnaire du Congo mwana mboka Adolphe Mozito alobeli na kati na 27e tribune na ye mpona kotalisa ete 2023 ezali ligne rouge oyo esengeli kofranchir te atalisi ete me mpona kofranchir yango te
esengeli na mois de mars oyo déjà kobanda oyo ezali processus na nzela ba réforme po ete na 2023 wana glissement esalema te bango omoni d'abord na présidence na bango na ba se contredire mosusu alobi te bango bakoki koloba te mosusu alobi te mais yo contester bango pona nini baza na droit bango na bango loyenge ekoteli bango lokola loyenge ekoteli bango bakozwa tata moko azomibenga pasteur batinda ye akoseme lisusu confusion ote maponami ekosalama te na 2023 parce que yambo ete maponami esalema esengeli tokende na recensement biso tolobi recensement eza mabe pete eza malamu mais recensement wana ezo faire partie na oyo tobengi babatterie ya bareforme eza boye te omoni epai baza mayele mokuse bakanisi soki babimisi kombo ya recensement on dirait baimpressionner peuple on dirait baokisi biso somo recensement existaka recensement ezalaka mpe ezali malamu kosala recensement mais est-ce que kosala recensement yango yo moko olali na mbetu na yo olamuki olobi lelo recensement toza na mboka oyo ezali démocratie malgré bazoluka kofina démocratie wana kokata yango pema po ete ekufa biso tozali kobunda mpona koreanime démocratie wana ekufa te tolobi ete imposition moko te ekosalema lisusu na mboka oyo soki recensement esengeli esalema esengeli to débattre to discuter yango na cadre ya bareforme bakoya koimpose yango moto moko te soki babandi ete bakoimpose bazali komikosa parce que lelo ndenge nalobaki nazopesa mbela société civile nyonso na sepeli na bandeko ya bamouvement citoyen nalandi bango balobi ete esengeli biso bonso peuple congolais totelema na logique ya koexige ete 2023 moto aleka yango te sans que bazongisela peuple souveraineté na ye moto akokatisa yango te soki peuple a décidé te sur avenir na devenir na ye na bakambi oyo ye akopona de manière démocratique po ete bayeba na kotambwisa mboka na ye de manière à ce que mboka eba na kozwa elan mosusu oyo tobengi ya développement eza boye te okende toyeba nini ezosala eke mai wana tozwa yango te nini ezosala ete lotiliki ezala te pourtant toza kokoba kofuta bafacture toza kokoba kopesa oyo ezali droit na biso po ete basociété wana efonctionne mais nalobaki toyebi ete mboka lelo tozali kobika na pasi transport ezali te lotiliki eza te molili na bakartier mai mpo bamama balamba esengeli bazonga avant po ete bakende kolukaluka deja bamai omoni tokosuka awa mais mpo na kosilisa nalingi natouche point insécurité oyo esali biso pasi na nouvel élan mikolo meuti koleka awa tomoni na partie est ndenge rapport ya baexpert ya Nations Unies elobaki ete armée rwandaise eza na mabele na biso oyokaki sasa ata moto moko a réagir te bafandi nien comme si rien n'était bapesi bango kutu baprime omoni avion na bango ekoma koya kosala misala kozwa nkita na biso mais ntango babomi ambassadeur italien na mabele wana omoni awa non seulement kaka na kisasa mais mokili mobimba esagi te babomi ambassadeur babomi ambassadeur bachaîne nyonso elobeli yango mais motuna na biso na nouvel élan ezali boye tango 12 millions de congolais bakufa nani oyo aleka pona koya koloba ete esengeli tolandela situation wana tomoni ndeko Tshilombo kokende na ndako ya ambassadeur italien kodepose gerbe de fleurs tomoni ye kokende kosigné livre ya bacondoléance tomoni ye na Rwanda kokende kofukama na mémorial na bango oyo ya génocide ya 700 000 na banza Rwandais bakufa mais 12 millions de Congolais oyo ya biso bakufa awa nani akolobelela biso lelo bilenge ya nouvel élan bameka ko bouger muke awa batindi babeta biso gaz epai ya basoda ya ndeko Tshilombo bakangi batorturer bandeko parce que tozo dénoncer occupation oyo ezali awa
parce que bato bakanisi occupation esengeli kaka omona Kagame aya afandi na ebonga na kati na Kisasa te. Président élu alobaki yango. Donc même à distance azali kotia maboko na awa. La preuve sans Malukonde wana ya Mboye tazo ebonga na bakende ko zo avis favorable na Rwanda. Boyebi yango. Donc ezali pasi yango biso to ko insister pour na koloba ete 12 millions de Congolais oyo bakufa lokola pour na communauté internationale na pouvoir na bango illégitime eza na Kinshasa ezo représenter l'autre côté. Et d'ailleurs la preuve Uganda ba condamné à futa biso 10 milliards de dollars pour une agression oyo ça a été parmi ba 12 millions ba Congolais na bande ko musu bakufa na kati awa pouvoir illégitime ya Kisasa lobby ba ko futa misolo wana sine dire eliko ba que ba futa te ba pema na bango nanu. Est-ce que c'est normal? Donc biso na nouvel élan to lobby to kokoba bitumba pona ko sala était parti est na biso ezala non seulement pacifié mais to trouver solution oyo ko sala était Rwanda na ba pays voisins mosusu Uganda wana ba ka ko chaka biso lisusu misapi na miso te eza boyete. Merci mingi chers camarades na kombo ya initiateur ya parti président ya parti pe ba cadre nyonso bazalia wa bino moko ba camarade ya parti na pesi bino merci mingi longoni na bino pe tokokuta na lisusu na sanza ekoya pona kokoba actualité politique ya mboka. Merci beaucoup. Merci, on a beaucoup la matinée politique où c'est le mec qui a nouvelle élan parti cher ya on a beaucoup Adolphe Musique sur comme poigneux sur on est avec que la révéler aussi que ça de suite la nuance de moment qui a la matinée politique à mokolo moi les dos et quand même qui na mona mboka Blanchard mon notre secrétaire général il y a une nouvelle élan parti cher ya Adolphe Musique soyez toujours branchés sur Plus Clair Télévision pour vous rater attaque sur mon côté ceux qui me banel vous sont côté la biso kobo ça n'a été na ko aimer ko s'abonner ko partager ba émission na biso grâce pour vous dire vraiment un grand merci et je dis encore un grand merci à mon réalisateur Popola mais pourquoi pas aussi à mon cordon qui m'a fait Oignon sur Plus Clair Télévision. Confiance, je vous dis bye et au prochain numéro.